Poto, bana Afrique. Masolo ya sika. Veut masolo ya sika, image ya Congo. Na nga moko mama mokambi boyebi. Bwaka ndobo. Oh vrai mianda, bozaka ngai. Mais tour oyo na image ya Congo. Tala na bino ba site nyonso. Mais tour oyo botala pe nanu biso. Botala nanu image ya Congo bongo bo juger. Botala nanu biso, bopesa biso nanu chance. Ebongo bo juger image ya Congo babi masolo tout tosala kala na mayi. Masolo ya sika, pa ya sika, po kuna orange deja. Masolo ya sika image ya Congo. Kotala mosika te. Vedi elenge yaka pembeni no boye. To talana. Image ya Congo, image ya mboka na yo. Tombola yango. Bandeko balandi ya image ya Congo, ba internautes nyonso bapesaka mama mokambi confiance, la patronne alobi mosala nde mosala taka nga mo sur terrain babi na otika esika te nayebisa bino émission sur commande mais toza déjà na morgue lelo uh, ndenge nalobaki information nga nabandaki na kosilisa yango uh, ndeko na biso frère Aimé Makengo atikaki biso mikolo eleki déjà mwa mingi mais lelo corps na ye ekobima toza vendredi bongo uh, 12h30 déjà ndenge bomoni arrivé ya frère Patrice Ngoy Musoko musicien oyo aboyi na ye kotika ndeko na ye musicien ndenge baninga mosusu batiki na bango ni banda akufa na famille bayaka te ni mpe lelo na morgue tomoni bango te peut-être lobi na enterrement bakoko ya mais du moins président ya AMCC aza wana présent frère Patrice Ngoy Musoko oyo topesi ba félicitations et puis ba encouragement lokola papa toujours na nsima bana mpona encadrement. Merci na yo Paul Mayala oyo oza déjà awa oyo olobi Yvonne frère wana nalingaka ye mingi Paul Mayala Djibril Mayala de Suisse na Kinshasa alobi nalingaka frère wana makasi et puis apesaki nga mawa depuis nazalaki na poto tobandaki kobondela mpo na ye me Nzambe akokisaka ndenge ye alingi. Babi liwa mpe ezalaka solution ndeko na biso anyokwamaki na maladi oui mais Nzambe nde adeside bato mpe babelaka babikaka mbongo te nde ezangaki ndenge bandeko nyonso batemoignaki nyonso ekokaki nango kasi mokano ya Nzambe kaka nde ekokisami. Mais lelo toza deja awa ndeko ya frère Aimé Makengo aza na biso oh, tokomeka koyeba mpe na ye musicien na ye musicien ya frère Aimé Makengo. Yaya boni? Oui, ça va, ça va, ça va. Mes condoléances. Merci, merci. Ya tokoyeba kombo? Oui, kombo na nga Pika, frère Pika. Frère Pika oyo akoseli tiaka Kongo makambo. Makambo ezowinda mpenza. Mais frère Pika kombo noka déjà ndenge ekoteli na net ekoti mabe okoki oswani yango? Frère Pika, frère Pika. Okoswani kombo na yo mpo eza yango na internet. Frère Pika kombo na yo eza kaka na image ya Congo te eza tala ba place ebele. Wemba avani. Na guitariste. Ah guitariste. Na soliste. Ah soliste. Nga pe na yeba makambo. Ba soliste na ba guitariste te bino mo ba mama wana misapi. Frère même Makengo akia atikeli bino nini? Non, atikeli biso vraiment tokoloba héritage ya bolingo, amour, atikeli biso groupe vraiment toza ensemble aza kosangisa biso toza mutu moko toza na pasi na motema vraiment nasengi d'abord merci merci na monde entier baoyo basoutenaki biso banda maladi na ye ti liwa na ye bazo continuer kobenga biso en tout cas nako démentir boye vraiment eza incompréhension oyo boyokaki oyo atiaka Kongo boye aliaka mbongo eza incompréhension ve tiaka aza vie na biso oyo atikaka biso te ti lelo azokoba ntina biso pour que lelo tozali na kati ya morgue ye nde azozwa nzoto ya mowei nde mpo tokende na terrain ya GD aza na biso ensemble donc on est toujours ensemble avec les journalistes donc c'est ça. Bondimi quand même bato ya net, yaya, bokomoboya biso baneti na mapangu na bino. Te, toboya bino mpona nini? Bongo boza bato ya misala, biso toza bamusicien. Bino boza mpona biso, biso toza mpona bino. Mais bolingi nde mwa baincompréhension moko ya mike mike, ce n'est pas bien, ezosunga te. Sala mosala ndenge esengeli, bozala mutu moko. On est les Congolais, les Congolaises, tozala mutu moko, tozala ensemble, donc c'est ça. Merci beaucoup. Oza yo moko te. Bata poto bayebi ke frère Aimé Makengo abalaki te, aboti mpe te, ye akufi. Confiance nini bakozala nango mpo bapesa bino lisusu eloko? Bon, confiance nakoloba ke non, confiance nako bango bapesa biso parce que eza mosala ya Nzambe oyo biso, on est les serviteurs, hein? Toza basali na Nzambe. Frère Aimé, mosala azala kosala, album ezali, donc eza nanu na studio, tosisi mosala te. Donc d'ici là tozobanda mosala. Toza kozala kaka soki baenterrer ye, tobanda mosala na biso, tokoba ndenge esengeli. Mais album ezali, groupe eza vraiment au grand complet, on est ensemble vraiment. Donc soki mosala ebimi, bakoyeba vraiment. Merci beaucoup, frère Pikando, opesa biso ta na yo. Ndeko na nga mosusu azali, toza vraiment na famille, toza mpenza na famille. Yaya, nayebi oza na pasi. Boni? Bien, mama na ngai. Biso te, frère Aimé Makengo nde azalaki star. Bolimbisa biso so tosala mosala. Frère Aimé Makengo azalaki star, nga aza leki na ye. Mpasi kaka toza nango, bino mo bozomona mingi, koloba eza kaka te. Témoignage nini otikali nango mpona frère Aimé Makengo en tant que leki na ye biologique, hein? Oui, témoignage eza ebele. Soki natangaka kutu ekoki kolela. Ata moko. Ata moko, azalaki boye, boyambi, moto apesaka bato toli, abanda kopekisa bato na makambo ebele. Yango wana kaka. Bato ya poto balandi, bato ya Lwanda balandi, bakandi balandi, bafils, bato ebele, donc cinq continent elandi bino lelo. Soki soutien koko oya na bandeko ya frère Aimé Makengo, ezala na mpo na nini? Soutien ezalaki mpona ndenge bazalaki malade, mais tomonaki mpe basoutien batikaki ye mpe te. An toremercie mpe bango nde bakontinue mpe kotika ye te na ndenge mpe akufi. Yango wana kaka. Soutien mosusu nini bakopesa bino? Balemba biso te. Album atiki, faut baproduire yango. Ye aza star, star akufaka te, atikaka baœuvre. Soki album basundoli, art ne kobunga. Mais tolingi basala album mpo susu ekende so liboso, tobosana so ya na biso te na banzembo wana, toraisonnake kaka. Merci beaucoup, ndeko na nga aza na mawa. Merci na bana poto nyonso baolanda biso. Djibril Mayala aza déjà na Kinshasa. Merci na fils Mata Amina Diaz, Aniamina Diaz de Parigo, bandeko nyonso ya poto baolanda biso, bandeko na nga ya Kenya, Kandi, Marlène Kasanga, la leader ya banaturel. Ah, nga na bakoka mabanga babi retour, nga mpe na ozela nde olaka ye nga kaka. Dadi Kaziro, Jean-Félix Basasala, bandeko nyonso toza na bafredi Akimbe, Fredi Akimbe, Matika Songo, bandeko baza mwa ebele. Tosaka mosala nde tolaka bino. Mais déjà frère Patrice asa ayaki musicien ya liboso et puis président ya AMC, ndenge akolemba kaka kotika te bana na ye, ndenge abaki aza kaka toujours na nsima bamusicien mpo na soutien na bino. En tout cas, bino mpe bato bana po tobomeka mpe kokɔta na association mpo mwa mbutu mbutu ezalaki, azalaka na association, azalaka te, toyebi te. Mais ndenge masolo kaka ezokende nde tozotuna bajournaliste mpe baleki mpe na net, toyebi te bauta ina ye, bauta ifasike, bazalaka na sefoji ye, batanga wapi apiko. Fredi, boni? Kaka yo namoni yo. Merci na yo na ndenge osali mpe site na yo, malgré basite yango mpe ezokoma ebele, mais oyo eza na baaudience, ezoyebana. Image ya Congo yango oyo lelo bomoni nga Fredi ya Kimbe, moto nayaka na bavérité. Yvonne mpe ye yo, la patronne, elle puissance, la patronne ye yo. Nasepeli mingi to na matanga ya frère Aimé Makengo oyo bazobimisa lelo. Vraiment, bomona baimage nyonso tout ndenge bafrère Patrice bazali, batiaka Congo, bafrère tout, famille biologique, famille chrétienne, famille tout bazali na biso mpe lokola totikaka bango te, tozali wana. Akimbe, tozalaki mpo bafrère Aimé Makengo na ndeko na so frère Patrice ntango ya korendre visite na famille. En tout cas, ndenge ezalelaki mpo tokɔta na ndako ezalaki problème. Bino bato baneti bolingi bacommentaire epola oyo bazotinda bino, finalement toza susu crédible te na minoko ya bato mpo bayamba biso. Ekomi vraiment mwa difficile likolo ya bavi na bino, bowela bambongo na bino. Yo ntongo oyoka biloko ya bongo, esali yo ndeni? Non, quelque part napesaka bango raison parce que omoni Baévénement neti ya boye, basite ebotamaka ebele. Na moto oza kaka na page officielle na yo ya YouTube ya nini, okomisa yango site kaka na baévénement, oke owelela kosala bamisala neti ya biso nde tozalaka boye na www.cleboa.com. Eza déjà toinforma bino chaque jour, chaque heure, makambo tout ezoleka na mboka. Nayebi ke yo mpe nde obandi sika, ekozala kaka bongo. Mais basite mike mike oyo bozobotama wana na bao bokoma bafaux titre, bino nde mutu bozodiabolize biso. Mais todétecte bino, mpo banda lelo ti lobi boza na bino eloko te. Baza eloko mpo bakangi place te. Baya eloko, baa na bavie ebele. Akomi Fredi abomi mutu na kati kuna, bake kuta mbisi epola. Ngai kutu moto amekaka koboma ngai aza te. Ngai nde aza Fredi Akimbe. Obanda nde nini koboma nga? Eh, talanga bien ti. Aninga bauti bangwanza nga namoni koto. Naza nanu na beauté ya basi. Oke na Chine te, yaya. Bato baa na beauté te, bauti Chine. Naza chinois te nde naza rare. Nala na beauté ya basi, naleki basi ebele na kitoko, bato tu bayebi yango. Bato baa na matanga, Fredi. Te, mais yo nde moto okobanda olamusa ngai te. Ngai alingaka boye te. Image ya Congo oyo benza etambolaki bana fausse information. Nga na osamba na nga te, nabi kaka keno yanga mikono wata makasi. Oyo kaka kasi na yo wana na image ya Congo ti. En tout cas, tiaka Kongo abeti banoir noir abi Sami Mokili. Moto ayelaki ye vie na nga Sami Mokili, bon séjour à Kinshasa na copine na ngai. Costume wana ebimi kaka lelo. Kasi Sami Mokili moto ayaki nango, ayaki nango mercredi. Yo oyebi na bajour. En tout cas, nga to image ya Congo ti naolanda bango ntina sa mbetu na bibosaka kaka commande wana beza émission mikondo mpe babongisi bana mikondo mo bazaka te. Na eloko moko natuna. Otuna ngai to otuna bato? Natuna mpe yo nanu, mpo yo mpe site nokomona yango image ya Congo, c'est-à-dire famille ya site oyo nyonso tobotamaka na Congo, akomona yango kaka Congo o eloko Congo, caméra Congo, micro Congo, image Congo, o Congo tokende boye, Congo tosala. Ezalaka nini? Congo nini ebuka yo? Congo nini ebuka nga? Kasi image ya Congo ti moto ebukaka nga. Yebisa bato ya Congo na wana ye mama mokambi congolaise ya solo et puis kinoise de sang aza déjà na terrain. Bakongo nyonso boyebi wana, besa bango bagarie mpo tooleka déjà. La patronne, vitesse eleki makasi. Toza na biso na matanga ya kosamba eza te. Tootala, toye na biso kosamba te. Oyo banani baye, banani baye te, eza matanga. Oyo aye aye, oyo aye te, problème na ye. Biso toza na biso. Atelemaki mpe aboyamaki epai na bato, moto na mawa mpe oyo amesanaki na mpasi, mpe lokola moto oyo babombeli ye bilongi na bango, atelemaki mpe toboyaki ye. Solo akumbi mpasi na biso mpe amemaki mawa na biso. Banyokoli yo, babaki yo, omitiki mobimba Yesu. Bato batiolaki yo, babetaki yo, kasi nga nayebi Yesu. Yesu, kanisaka ngai, kanisaka ngai, kanisaka ngai. Yesu, Yesu, kanisaka ngai, kanisaka ngai. Yesu, Yesu, kanisaka ngai. Yesu, kanisaka ngai, kanisaka ngai, kanisaka ngai, kanisaka ngai. Yesu, Yesu. Totangi ete apesameli etumbu epai na Nzambe mpe anyokwami, kasi azokisami mpo na masumu na biso. Nalingi to comprendre une chose. Ndeko tozolela azalaki mosali na Nzambe. Alors biso lokola ba chrétien toza na ndenge na biso oyo tolelaka bibembe. Naza na ko se rappeler mokolo nayoki kotala Aime Makengo kaka ndenge namonaki eh, nzoto na ye en tout cas esprit oyebisa nga ke ndeko Aime Makengo aokufa. Napozaki ye question moko, ndeko Aime Makengo, est ce que ozobanga liwa? Abi frère Max, naobanga liwa te, nazali prêt. Naza meme na ba image oyo arepondaki azobanga liwa te, azali prêt. Voilà pourquoi lokola bana Nzambe tolingi tokolela Aime Makengo lokola ba chrétien. Alléluia. Tokoso répondre bien. Alléluia. Amen. Est-ce que boyebi que Bible elobi l'homme n'est pas le maître de son souffle? Boyebi yango? Alors tovanda kimia, totika maloba epai ya mosali na Nzambe Frère Patrice Ngoy Musoko, oyo azali pasteur, azali mpe président ya ba musiciens chrétiens du Congo. C'est dans ce cadre-là que azali wana na kombo ba musiciens chrétiens nyonso kokabola mawa na moko na biso oyo azalaki moyembi na Nkolo, ndeko Aime Makengo. Alors sans plus tarder, na limeme nyonso tovandi kimia, topesi maloba epa mosali na Nzambe Patrice Ngoyi Musoko. Merci. Avant tosambela na koloba eloko moko ke pasi eza na kati ya mitema na biso bien sûr, mais tobosana te eke toza mpe na posa ya kobatela témoignage ya ndeko na biso ti mokolo ya lobi oyo tokende kotika nzoto na ye poliment avec beaucoup de respect na bisika oyo Nzambe aponaki mpo na ye. Tolela mais tobimisa balangage moko ya mabe te. Tolela mais totika problème na motu te. Petite sœur na ye ayebisa ngai eloko moko eke avant ndeko na biso Aime akufa atikeli maloba koloba ke botikala kolingana bino na bino. Eza maloba moko vraiment oyo mwana na Nzambe esengeli atika. Wana eza richesse oyo Aime atiki. Nde na yango tosala prière na ngonga oyo tikino toya so kokutana na butu po ete nyonso eleka na kimia. Tokangi miso mpe tobondeli. Nzambe monene, nkembo lokumu ezonga epai no Tata, oyo osalaka Nzambe ekamwisaka biso. Moko ya kopose question azalaka te, moko mpe akende kofunda Nzambe na tribunal akozala te. Yo opesaki biso ndeko Aime, lelo okokisi mokano na yo. Naye kozongisa baobsèque oyo nyonso, Nkolo, programme nyonso ekoleka mpo na kolela ndeko na biso nyonso na maboko na yo. Baenvoye nyonso ya diable, bango nyonso baponami epai na yo te, oyo bakoya Nzambe lelo na butu na lelo ti lobi, bakutana na ba ange na yo bazali présent katikati na esika oyo. Na nkombo na Yesu Kristo tondimi eke tokozala na kimia parce que toza kobatelama epai na yo. Pambola mpe bandeko nyonso Nzambe baza kolanda biso na nzela na television, na nzela na internet. Nzambe eke mwa ntango balekisi oyo ya kolanda biso, Nzambe bango mpe bapambolama mpona mawa oyo balingi kokabola elongo na biso. Nazongisi libota oyo nyonso na maboko na yo na nkombo na Mokonzi Yesu Kristo, amen. Na biso nyonso balandi biso, bandeko bapesaki lisungi na bango mpo ekóma esika ya frère Aime Makengo. Tomoni ndenge nini touti na nzoto ya mowei kobanda na morgue ti awa na terrain ya GD, esika nini bazolela ye. Famille eza yango moko te, baninga na ye ya mosala, baninga ya association. Tomoni frère Patrice, le seul musicien à se présenter ti sikoyo, auti na biso morgue, aye na biso ti na terrain na motema malamu na ye. En tout cas papa Patrice, Nzambe abakisela yo mpo ozwi mpenza ta na yo oyo bamisien mosusu peut-être basalaki star bakoki kobima na moi te mpo na matanga ya ndeko na bango, mais ye alobi temps ya moi wana eza ngolu ya Nzambe oyo apesaka lokola azwi, tozongisela ye lokumu. Ngai napesi merci mingi na bino bana poto na confiance oyo bozosala na biso, bandeko na bino. Toyelaka bino information, babi tozomema information na ndenge mabe. Wi moyaka moko afingisa bayaka nyonso, lilala ya epola soki osangisi na oyo abi ekopola, mais ye oyo asalaka mabe mpe boyebi bolandelaki ye nini, botalelaki ye nini. Napesi merci na Anyami na Diaz de Parigo, merci na yo, merci na ya na nga uh, Papi Diezi, Papi Diezi na Londres, merci na Blanchard Mbungu, bébé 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 Blanchard Mbungu, merci na Grand Nzoko Motema yo moko oyebi eh, Grand Nzoko et bon retour euh, et bon séjour plutôt na Kinshasa et pas na ye moko euh, Djibril Mayala, merci na yo fils Manta chanteur de charme oyo ayebi ayebi babi mongongo ya ba angelu ndeko na yo musicien alali ba musicien boza na poto bosala vraiment makasi bokota na ba association nakanisa bomonaki ndenge topesaki bino uh, ba verité ya liwa ya frère Aimé Makengo mpo banungunungu ebimaki mwa mingi mais matanga deja eza awa tomoni podium ezali on ne sait pas qui a loué mal du moins na bacontribution na bino na biloko na bino nyonso bosali elakisi ete ekomi lisungi na bino na nzela na bino uh, ndeko na biso frère Aimé Makengo azokende na, na, na limiema eh, limiemia ndenge balobaka na lingala eh, toza bacongolais me lingala mpasi oyo wapi na limiemia na limemia eh, balobaka bongo donc ndeko na biso akokende na ye na kimia motungisi eza te oyo totikali yango eza ke frère Aimé Makengo aboti te abali te atiki mwana te ma atiki biso mwana oyo aza très cher mwana oyo esengeli tosunga fils manta esengeli tosunga vraiment orchestre ya frère Aimé Makengo na album oyo batikali nango na studio basilisa producteur aza wapi grand nzoko oza wapi grand nzoko oza wapi soprano octave soprano octave hein? Eh, bana Paris merci na bino basoutien bosala na biso bosoutenir mpe bandeko na biso baza na baevre na bango babi artiste akufaka te ye tokokende kotika nzoto na ye euh, na esika na ye bopemi lobi mais evre atiki tokoki kotika yango nulle part tokokanisaka ye kaka tokoyokaka ye kaka tokobanda komonaka ye kaka na banzembo oyo ye atiki ekosala malamu soki tosoutenir bango mama Nico Nice eh, na Suisse mama Nico Nice na Suisse mama na nga mama Nico Nice na Suisse la grâce décoration euh, mbote na yo mama esika ozali et puis basoutien ebele na Yasmine Zara na Kenya merci beaucoup na Chico production ndenge olanda ya biso Africa Show na Kenya merci na baza baza Lucien eh, bébé buchu na nga baza Lucien sans yo mosala ezokufa merci beaucoup na bandeko nyonso balandi biso bato ya koloba baza ebele napesi mbote na Dadi Kaziro napesi mbote ebele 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 na Grand Nzoko Grand Nzoko bambote ebele na yo merci beaucoup euh, na Blanchard Mbungu Birame Mangambo Biram Mangambo Grand Jogo en Angleterre mais pour le moment euh, vacances kaka na mama na Kenya Biram Mangambo merci na yo euh, tika ete molimo ya frère Aimé Makengo epema na kimia toboyi na biso nungunungu bato internet bato balobaki tolobi eloko te tolobi kaka ke touti morgue na frère Patrice ye moko lokola musicien ntina ndenge tokomi awa na terrain ya GD na ndenge afandi na ndenge afongoli prière mpo biso bana nzambe tolelaka kaka boye na losambo merci na bino nyonso bainternaute ndenge bopesaka confiance na image ya mboka bocontinue kaka merci na bino nyonso tokutani mbala nsima. Bana poto bana Afrique masolo ya sika vedi masolo ya sika image ya Congo na nga moko mama mokambi boyebi bwaka ndobo o oh, vrai mianda ezaka ngai mais tour oyo na image ya Congo na bino basiti nyonso mais tour oyo botala mpe nanu biso botala nanu image ya Congo bongo bojuge botala nanu biso bopesa biso nanu chance ebongo bojuge image ya Congo babi masolo tout tosala kala na mai masolo ya sika pa ya sika mpo kuna orange deja masolo ya sika image ya Congo kotala mosika te vedi elenge yaka pembeni no boye totalana image ya Congo image ya mboka na yo tombola yango.